Oh. Arena mwa eposema billetterie efungwami ya Félix Wazekwa, le roi de la rumba. Bakongolais bakima na site ma arena. Le roi de la rumba wapi? Eza ye te. Bona boye. Oyo na tena bi ah ngai eh. Ozali Madagascar, omoni. Toza na Afrique mais toza mwa mopanzi. Donc eza te makambo eleka na kati ya Afrique wana nyonso biso faut apeka bote biso faut kata na mwa mai. Donc makambo tosala wana donc eza 15 fois makambo tosala na stade de Martyrs, 26 fois makambo tosala na Olympia de Paris. Donc po biso toza bato moko toza inspiré, Nzambe atina bilo chaque jour. Plaisir soki tomoni mpe salle d'art. Tosala na biso yango avant mais bazwi salle mobimba to bakati parti. Tokata neti ndeni yango ekomi gâteau to nini, salle ezaka nde ezalaka bo omoni tosala visite ya salle hier. Mpe obeta makambo oleka biso na ba stade de Martyrs parce que tozali mpe boycotter omona. So na beto lisomo eleka na stade de Martyrs, ngai mpe bato babenganga mpe bona mpe video na boye artiste bafan mpe na bengo asata to ali liboso na babiye yango bato ebele ata ba 300 ba 400 mais ota bapolisi babokotisa biso na so bon wana erotonda boza satisfait parce que wana eza poto. Oza Congo mboka so tolinga yango mais so wana eza poto omona force ya cultura mpe evi na Europe ya biso oyo totontisaka Olympia de Paris, biso te kaka biso biso tobeta sold out na Olympia de Paris. Sikoyo boza bomona mpe susu ya Adidas Arena nazali so wana eza poto na yo moko force ya cultura mpe evi na poto. Mais papa biso na makongo ekomaki non biso danse akosomba mpe danse susu 400 billets abengi banoko moko tala biso na Congo bato ebele baza na misala te en fait biso bango agene kaboyi bango mpe ya billet bokendule tanga na Congo tovota mpona bapolo mais biso mona monene aki vote mpona polo yango moi na musique eloko ya moke eza te faut pas konégliger makambo. Yenuna tata vwata ka vwata kebika yanita ataka zebi ka vwata ngoko na malu sabet boluke tusai ayaya Soweto tata ka zebi Ande kono so na ye kaka motu mona tike na ye naboka naka nde Bill Clinton mpe naboka nde kaka Kaluji mais nasala yango eloko te bato vomi bayoka na bata tutu Kaluji ye moko parce que moto abimaka na eloko oyo eza ya sika. Donc yaba biloko moto na bima ekapta bato parce que ezalaki original, ezalaki eloko voix moko boye original, ezalaki voix moko boye non bato bayoka yango trop te. La même chose tota bamatch bamasa bazobengo partout dans le monde ya ya osala nini mpona cri outa ozwango wapi ya osala nini osimbi ete na kani etoleka mikolo. Bon, ça fait déjà plus de ba 7 ans yango film ebima 7 ans soki oyebi nayebi te mais tala ampleur ezwi on dirait lomo to bimaka mikolo de culturel ezali orchestre oyo na se retrouva na makambo tout quoi omona na eza orchestre moko depuis nakota ntilo na memanga nzela molili te. Avec Kodiasimo, voici encore une opportunité de devenir propriétaire à Kinshasa avec un apport à partir de 5 000 $. Des nouvelles parcelles en vente, des constructions déjà en cours, à Nsele au bord du fleuve, Daipen, à quelques mètres du mausolée d'Étienne Tshisekedi, quartier Poul Malebo, à Safari Beach et bien d'autres encore. Devenir propriétaire avec Kodiasimo, c'est choisir d'acquérir votre bien immobilier avec un accompagnement personnalisé, allant de l'achat de votre parcelle jusqu'à l'obtention de votre titre de propriété. Avec un service après-vente assuré par notre équipe juridique chevronnée, vous êtes garanti de recevoir votre titre de propriété, peu importe votre lieu de résidence. Avec Kodiasimo, vous avez la garantie d'un service clé en main. Kodiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Oh, jusqu'à mon dernier souffle, je dois avancer. Natinga mina nzambo yo. émission Ted Katende, mesdames et messieurs. Nous vous souhaitons de bonnes choses et bon mois de la femme à toutes nos mamans du monde entier. Mois de mars, ezala mois moko boye oyo ezo teya bato ebele. En tout cas, après plusieurs dossiers na grand plateau, vous avez sûrement vu ba ba émission tosalaki plusieurs fois avec l'honorable Alain Dele et toute l'équipe, dont je salue déjà Jordan Panzou, place azali na régie, et je vois Gédéon Loawe qui est tout juste derrière la caméra. Et voilà, très chers téléspectateurs de la chaîne Nouvelle Tendance Télévision, vous nous suivez sur la TNT, vous nous suivez sur la radio, vous nous suivez déjà partout et sur votre chaîne YouTube aussi. Nous vous souhaitons de bonnes choses. Aujourd'hui, nous allons recevoir pour vous un artiste pété de talent, un artiste qui a vraiment eu à faire danser le public congolais. C'est vraiment un grand, je dirais, parce que c'est choix de danse, c'est choix de l'animation. Il a même aussi écrit des rumba dont nous allons décrypter et parler avec lui. Je pense que cette émission fera énormément plaisir à JR Ilunga Mwamba, Monsieur Mwamba, JR Ilunga, le Mouraji monétaire, Yaya ya Flori Ilunga. Mon général, je te salue et je salue Bayu Senga Fozarana Moutou, moi comme au travail, Ranaï. Lui c'est Jean-Paul Ilunga et je vois le docteur Tchaba, le gynécologue. Cette émission vous fera énormément plaisir aussi à mon Kouloutou Diams, hein, à Mendy Mwana, dont je salue, et DG Flash depuis Brazzaville. Comme je disais tantôt, nous allons recevoir un grand de l'animation, la petite déjà couleur, qui s'appelle Eclipse Mososo. Jésus, Nzambe, Yahweh, bonjour. Bonjour Ted, moi je suis Eclipse. Eclipse Mososo, livre d'or, 400 mètres carrés, Binga Likolo, Yesu na bango. Ah Yesu, ok. Jésus na français. Te nga kaka ya lingala kaka Lingala Yesu kaka na Yesu bango. na bango. Yesu na bango ba chanteur, ba Ba animateur, ba animateur. musicien. Yesu ba animateur. Yesu ba animateur. Eclipse Mososo, bato ba otala yo, eza pe na ba jeune oyo, peut-être ba yebi yo kaka na cri oyo ya suka, oyo obinisa bato. Moko rappeler bato musique yango obanda yango quand? Ah, tobanda yango kala, tinga kota cultura pays na ba 2001 ti lelo. Donc ça fait longtemps qu'il y a 24 ans. Bientôt Eza la seul vingt-sept. orchestre oyo obeta na vie. Donc, Donc, kobanda donc, carrière na orchestre bango. oyo, oyo na vandi nango ntango molai, à part nde tobeta ba orchestre ya mike na ba quartier, à part nde naleka na ba orchestre ya ba interprétation mpe après naleka mpe na epa ville yango Tino Mbafu. Après kaka wana mama naki cultura mpe evi ti lelo. Donc depuis nakota cultura nano na bouger te, nano nakenda mpe place moko te. 23 ans. 23 ans, tokende 24 ans, 25 ans bientôt. Obi okota na 2001. Toi en 2024, donc c'est 23 ans. Te nakota na fin 2000. Ah ok. Na fin Ok. deux, Na donc, décembre. nakota na 2000, tokota 2000, nakota, tokota 2001. Omona. Donc, nakota na, donc, nakota na, nakota, nakoti ba 2000, toke, so, donc, nako, tala nakoti 2000, wana après, nakota ya 2001, naza tia kata cultura pays. So, Non, oui. ba 24 ans, biloko bon. D'accord. Mais sikoyo carrière na yo 24 ans. So yo mo mitali na kitalatala obi décrire en rôle bandeti ndenge. Satisfait? Non, ma très satisfait, makasi ya makasi na ndenge ya artiste musicien. Naza heureux parce que so otali parmi les grands animateurs de ce pays, so moto aza sincère vraiment sa liste. Comme on a ezanga te. Atoza trophée ya meilleur animateur ya décennie. Félicitations. Par hasard te ezaka te bavandi boye. Ato lokaka église ya batali par rapport ya ba œuvre na boulot na mosala na talent. Na to ma na culture award naza trophée ya meilleur animateur ya décennie. Félicitations. Ya pamba te. Asala ba crise cartonnaise, ba moto liboma, ba fimbu. Aza na plusieurs génériques à succès na bwaka. Donc na réussissa notoriété na nga, donc na sala grâce ya cultura pe na monstre d'amour lelo image de sala mete kama na lelo Eclipse. Donc c'est ça d'abord le plus important pour un artiste. Atalo biso ozate ba œuvre tikali. Mais fidélité na yo na non pour toi suspension te hein, na orchestre. Ah na zon coup trop. Ozo, ah, ozo déjà. C'est que obetara pe wa bordir tout à l'heure. Mais bon, tout toi ba humain non. Donc pour tant on a place mo eza ba loi, tant to ba loi te oza sanction. Donc tant on a cultura PVP. C'est vrai, azala na trop jeune, azala turbulent makasi, mais esalaki ke nazwa mpe basanction, basuspension, banini banini. Mais avec le temps tokola, mayele ezokola, ovanda na pembeni na moto ya mayele, mayele mpe ezokola, ezokola. Et là maintenant c'est bon, tranquille. Et oui, bato baolanda oyo lokola baindris Katende, excusez-moi, baindris Katende na Boston, le sauveur de vie, bato baolanda oyo. Indris Katende apesi bambota to na Boston. USA. Ouais, Indris Katende, le sauveur de vie, aomituna mais fidélité mwa mobali oyo aza nango na orchestre ya Félix Wazekwa, basombela yo lupangu, basombela yo mituka, to eza kaka yo olingaka no Félix? Fidélité eza nango mpona bamituka te, mpona mapango te, mpo mutuka ekufa nango. Tomona kutu basi, kutu mobali na mwasi kutu baza basala na mariage, asali makambo to basalaka, mobali mpe asombeli nyonso, akosombela ye bamituka, bapalin, baboti kutu na bana, mpo bana kutu eleki na bavoiture na bapalin, parce que bana ezalaki bosali mutu, bosali union ya bino, eboti mutu, eboti fruit moko ya être humain. Mais mabu bakabwani na bango, omoni sikoyo sans sa fidélité yango eza ndenge ntango basala ye mariage, bakoma ntina niveau ya kobota mwana. Nga naloba yango eza yango mpona babien matériel te. Mpoza fidèle mpona bien matériel wana, seke eya fidélité te, eza hypocrisie. Ovivre na motu par intérêt. Mais tovivaka par intérêt, non? Te, il faut vivre, il faut être sincère dans la vie. Ya biso eza naturel. Intérêt na yo kovivre nango eza te mpona olela motu à son insu. Eza ke non, intérêt na osala yango ke non, intérêt nga naza nango, ye mpe asala intérêt epa na ngai, donc nga na osala epa na ye, na okotele mbongo, ye mpe azofuta ngai. Omoni intérêt babenga ya normal yango wana. Neti yo osala awa, neti osala mpona sentiment te, osala mpona intérêt na chaîne mpe eza mpe na intérêt ozwa mpo na yo, oyameli bainvité. Intérêt ya solo yango wana. Neti ya biso boye na bacultura, eza te mpo apelenga ka omona, eza te mpona boye, mpona boye, ezaka ndenge. Donc d'abord na banzambe, moto alingai ezala bongo, nzambe alingai ezala bongo. Puis de deux, cultura ezali orchestre oyo na se retrouva na makambo tout quoi. Omona na eza orchestre moko depuis nakota ntilo na ememanga nzela molili te. Omona de deux, egarda statut na ngai, éducation aza chez biso na palin. Namimona neti namimonaka bien te neti animateur moko boye nabwaka bacri babêtise. Et puis na orchestre, mpasi na babeta, eza mpasi oyo tolingaka babiloko wana te. Torespectaka mwasi, ta badanseuse nde balataka, tala patron na soki aza mayele pembeni na ye mpe na apprenaka ebele en dehors ya musique. Donc eza babiloko, parmi babiloko esalaka, ah, moto efona afana na ye parce que aza moto moko boye oyo aza na souci ya bato. Donc à part mama musique, ozo apprendre nsima mosusu mpe boye baye te. Eza parmi ntango soko babiloko esalaki nazala na ye, naza na nga l'aise depuis nakota, nasala batube basuccès ya nyama. Mais motu moko te, ata ndambo ya moto akufa te na famille na nga na oyo te, mososo moto alie mpona boye, omona. Ese musique eza kaka kisi nde toyokaka yango? Musique ezali kisi, ezalaka, eza oyo mpe asalaka mpe sans kisi, parce que vrai succès eza oyo te epa Nzambe, parce que Nzambe mo nde mokolo succès, mokolo nayebi te quoi. Donc mokolo succès ye mo grand pote, nkolo ye moto asala biso, omona. Donc yango so osalela oyo ya Nzambe. Eclipse Mososo, 24 ans naotikala no na carrière no avant tokota masolo etali Cultura Pays Vie, parce que 24 ans, c'est pas une mince affaire na carrière, na batype nyonso oyo basuccès Nzambe asali, tout ça, bénéfice nango ndenge olobi eza trophée. Mais Eclipse Mososo, bénéfice yango eza ebele. Eza, donc j'ai sillonné presque toute l'Europe, nabeti bagrande salle, baOlympia de Paris, naki bapoto mbala ebele, plusieurs fois. Na réussi, nasali, esali en sorte que voix nanga lelo yoka na monde entier, natambola Afrique mobimba, lelo navandi boye. Ozalaki na voix na wana, parce que ere oloba ba fin année 2000, toomona ozalaki mpe pa Juna Mombafu, ezalaki bavoix moko boye, faut moto avibre, je sais pas, l'animation ezalaki mpena faut ozovibre ozo, mais yo c'est vraiment genre ozoyemba na yo, mais bato baobina ose wana. Toa na style moko boye. Audacité wana ya omeka. Eza avant obima, ovandi na baanimateur nayoka. Ndeti banani? Na bivie nanga, papa, père nanga spirituel, père na ngai na animation, Tuna Mbafu, nayoka ye trop. Ye depuis tokola toyoka ye, depuis tobotami, bato tuka luti ndambo ya wana baanimateur, parce que to babimaka avant wana, tozoyoka bango. Donc nakoba neti nde du fait que nayoki bango trop, nayoki bango trop, nasusi koki ngai nabimisi yango. Omoni, nakomprendre naka nde eza boye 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 boye, ah, eza déjà oyo, eza déjà oyo, eza déjà. Donc nga mpona bima po esima, ifo nakotela boye. So naye kaka motu moko natike naye nabokanaka nde Bill Clinton, mpe nabokaka nde kaka Kaluji, mais nasala yango eloko te. Bato vomi bayokana bata tutu Kaluji ye moko, parce que moto abimaka na eloko oyo eza ya sika. Yango nga na style moko boye ezala te. Nayoka bango nyonso, mpe naocréer siko nzela na ngai. Bango nyonso baokende boye, mais couleur etikali vide. Mais nayebi ke nazo daya baformation mpe mpo bavieux bajuna wana, bavieux na biso bakotyanga mpe banini mpo naboka mpe na Tonnerre de Brest, album ya Juna oyo toboka, mpasi Juna basimba moto ningisa motema leki banga mokolo. Yo cri na eza. Naboka après wana isaluki ya moteke ukumbanilange ibune yo solo ibune mame akisaluki ya motema ezondo masia soki yango kango pengo mengele kobeko pengo dokodonole ana baka parti wana bato baka ma Juna Mafuna, album ya Tonnerre de Brest. Après wana, ntango naye na bamayele wana na basymbiose, makambo nyonso ozoyokayoka na comprendre mpona bima ifuna kota nzelo yango. Ntango nayaka ba yenu na tata vwataka vwata kerika yanita ataka zebika vwata ngoko na malusabet moluketusek ayaya Soweto tataka. Andeko no jesaka bwaki Soweto, c'est un bon duo, hein? Esalaka nde. Ocomprendre moi kena bato bayoki oyo banzela na ezala te, oyo banzela nini nango, oyo mutu nini nango, toyoki nano kitila betaki bato mabini bayoki misika gu bayoka gu bayoka gu ayayaya soma moto mwane tika kotala moye ya mamwe na style moko ya musique. Bravo, bravo. Esanga na Bravo. Bakiara na koyemba na mambo ebele na ndenge nayoka yoka bango tu oya susu makuke bakobanga monganganga iyo éclipse solaire na nsima bakujika ye nzotama nzotama ye nzoto ye nzoto na ngai yo ma. Donc ya babiloko moto na bima ecapta bato parce que ezalaki originaire, ezalaki eloko voix moko boye original, ezalaki voix moko boye non, bato bayoka yango trop te. Monde yango esalaki ke Sikoyo, nazwa espace na ngai. Osangisi yango nyonso wana e oye na film. Bafilm kutu ya biloko ye nango lobilobi. Après wana tokokende poto, première poto nango tokenda. Moto aliboma aliaka na fulu. Ouais, pe après. Voilà. Ntango nasisi e après biloko na toboka mpe tokokende Paris, tokesala album ya faux mutu. Moi ezali première poto na ngai. Ta tokomi, tobeti baconcert na Paris, Suède, babelgique, tobeti beti mwa pays ebele ebele, baIrlande je crois. À l'après tozonga sikoyo Paris, tosala sikoyo studio ya album ya faux mutu oyo na baka ba ibila nkoto, ibila nkoto, ibila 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 naningamai ibila nkoto, ibila nkoto na biloko wana ba aya kitila peivi tuwezili kuna ndakoto nkine na yo mwanga yoyo berano zanguna eya eya biwa bilavalaka za ye tatwanye mamwanyo jaroge bao. Akokana motu te. Wasiko eza ya faux mutu. Abeta otala basheri na kini na Braza na Rwanda baponi miziki ya esegrave osi yendaka naki yetu mwana tunwanga tunwanga si jisemose tunwanga si awo. Donc wana naye, c'est un tube aussi à succès. Ntango nasisi wana, ozonga sikoyo kina. Après tona continue babiloko mosusu ebebe tosalasala. Nayebi se motu moko naoki esala émission na Eclipse Mososo Yesu ya baanimateur abi ah, en tout cas naosepela parce que tomonaki kane euti oleka partout, ezalaki na batemps fort. Soki totyebi fimbu, moto ezobeta. Et puis ti na coach ya pays mosusu alobi fimbu na bango ya Guinée, je pense bazwa fimbu na bango moko osalaka ndenge otala conférence de presse, omona baobeta lisolo ya cri na yo oyo obwaka. Donc je salue JR Ilunga, papa sikasika, hein, hémorragie monétaire. JR Ilunga, bambota trop mpasi ozali. Donc eza baretombées ya bafruit ya batravail bien fait, ya batravail, ya badur travail, ya bafruit ya basouffrance ya boulot ya moto ebotaka bon bafruit ya kolinga mosala ya komipesa, parce que biso nde totravaille. Nga mo personnellement, avant bima, j'ai beaucoup travaillé na ndenge ya faux te, mpona beke jour na obima, il faut eza explosion. Même baproche, bato tout tozali yango pembeni bayebi. Bahugo Bongo, Hugo Bos, Mabele Mokonzi. Aussi bato neti bakim Masudi, baeric Bongo, basimo King Simon wana Congo Braza, bajojo Hidalgo bayebi, batour Eiffel, King Petas, King Petas, Tour Eiffel na Afrique du Sud, bafiston Bongo bayebi masolo. Nazesa banga toujours na obima ezali oyo eza explosion, parce que biso neti ba Mike Tyson wajomo boza konzo fort, mosotunaka na balabala buti jour moko producteur azoleka na balabala, détecte oyo, azwi yo mbala moko, komi champion du monde. Biso eske obongo na totravailla trop ti tomona lelo bafimbu lelo ekoma international, babikolo tout, parce que fimbu eza so biso bacongolais te, koma bikolo mosusu, même ya mindele basala yango. Bastar ebele na bafrance net, ba MHD babeta na baconcert na bango, batindoma image na MHD ayo mafimbu na concert na ye, badaju oyo toyebi wana ya bikolo mosusu tina bachine ebetama. Eza soko so ovandi lakisa vraiment que oui, il faut komipesa na mosala, et puis encourageaka ngai na continue toujours kobosser, parce que eloko moto nasalaki kabo na répétition, mais lelo tana lelo epesi makambo yango. Moni na musique yango, moni na musique, eloko ya moke eza te, faut pas konégliger makambo. Donc fimbo ebandaki na répétition, osali yango kaka bongo? Film ozali monstre, moto acréa idéologie wana, Monstre d'Amour, ka obenga nzembo que je salue, eti na makanisi ayaki nango na répétition. Ah, nini, il faut na changer entrée na ngai, faut nakota marumba to faut nakota elo mo bashow. Aye sikoyo mamo indice nike ebete nano seben mo indice abimi mamo seben mbemba dodo mbemba dodo. Après mamo aye, mamo alobi na fimbu wana, alobi na fimbu sikoyo totani mamo basine nanga petit nango comprendre te ke deux fois te fimbu eza ngai bataka animateur na ziongo mbala moko. Dandaka danda, ye azobeta. Ye soki abina danse wana mpe nga mama nani mama obwaka mamo soki osakani fimbu fimbu chicote. Après avec le temps komo amo développe yango, soki otosi te fimbu lokola batosi kaka te nano basala biloko wana tout. Après ntango ebimi nango osali mpe succès planétaire, parce que eza cri oyo ebinisaka cinq continents na instant moko. Moi personnellement, Eclipse d'abord, so navandi na otala, même soki totala bamatch, bamasa bazobengo partout dans le monde: ya ya osala nini mpona cri oyo? Outa ozwango wapi? Ya osala nini? Osima mpasi nini? Ete na kani etoleka mikolo. Bon. Ça fait déjà plus de ba 7 ans yango film ebima, 7 ans soki oyebi na yebi te, mais tala ampleur ezwi, on dirait lo moto bimaka mikolo. Même baivoirien moni bakotela yango studio, babeti yango fimbu chicote na eloko moko basali bo. Donc coup de marteau. Moi ça m'encourage de continuer toujours travailler na wumi trop na musique ya Congo, mais mwana azosala babiloko kaka tozobina, ngai epesaka kaka courage et puis na force ya continuer kotravailler. Espace KS12 depuis Mboudi, nous vous saluons. Je vois DJ de Best, DJ Jordan. Je vois le gérant, Dieu merci. Ma place, mes amis, Bambo Tebele. On a Bino, Moses et tout le monde. Et qu'est-ce que ce lelo, tokota vraiment na vif ya sujet na biso, parce que kobenga biso ti toya toluka yo, tosala no émission, c'est parce que bozali na événement moko ya monene le 1er juin 2024, anno le 1er juin 2024. You are, qu'est-ce que je dis? Adidas, Adidas Arena. Arena. Ouais. Et puis mosusu omoni ke ekomokoma mwa eloko moko boye ezosenga to analyser sur yango. Comment lelo depuis, parce que toyebaki ke Cultura Pays Vie, conquérant na yango oyo banda osala concurrence loyale ezali Quartier Latin. Kofi abeti, Wazeko abeti kote kuna, babwaki équipe mosusu abwaki. Mais aujourd'hui toomomona échanger depuis Wazek, président Wazekwa na Kofi Olomide bayembi au pire, bamelisi bato mai toboma moto directement, bochanger direction, ekomi Ferre Gola aya abeti Stade de Martyr, bino mpe boye bobeti Stade de Martyr. Ferre Gola a annoncé Adidas Arena, bino mpe boye boannonce Adidas Arena. Est ce que concurrent na bino ekomi Ferre Gola? Te, biso déjà, malheureusement je suis pas naza vraiment bien disposé te ya koloba chef d'orchestre. Bakombo ya baartiste mosusu omona. Moni, mais biso lelo na koloba, biso Cultura PV ezali baartiste nyonso ya Congo sans exception oyo bazosala fierté ya mboka. Donc biso considérons de équipe nationale. Neti léopard ya musique ya Congo. Omona tokolinga jamais tovandi boye, moninga obeta ou biso tolingaka ya échoué boye, toluka omona propose baconseil nyonso ebetama nango jour moko te. Mwa moto abeti neta su na mwa oyo, bato mosusu babeti na mwa kuna, bato mosusu babeti na mwa kuna. Eloko ezalaka eta soki okobaki no, ah, bato omoni ou soit azoki nga tia bango makalo beta, soso nga temela bango so neti bobeta oyo babengaka baconcert bafara fara, toyebi ti ndenge atie ba jour boye, yo mpo tiele jour boye wana obenga bongo. Mais moto abeta na mwa na ye, moto mosusu mpe na mwa mosusu, ça n'a rien à voir. Et puis basale nde ezala bongo, ezala nango kaka bongo. Neti Martyr, biso bato ya suka, moto obeta wana après na miniti oyo. Bino obeti na septembre 2023? Na août. Na août. Le 12 août, le 12 août 2023. Na miniti sikoyo etikali sikoyo, namoni sikoyo bamoïse Mbiye bazobeta, bafrère Moïse Mbiye que je salue, na basali na Nzambe. Sikoyo pasteur Mike Kalambai mpe baobeta. Bango nyonso au moins. Donc eza babiloko ezala nango wana mpona motu nyonso, eza kaka yo moko nde so osepeli na temps oyo nafuta mbongo na beta, obeti. Mais na moki mpe bacoïncidence mpe ezalaka, mais yango na yango akota badétail. Eza coïncidence, Ferre abeti stade boye, bobeti stade, Ferre alobi Adidas Arena, boke Adidas Arena. Bato baoloba on dirait ezali bato moko baa na nsima sikoyo ya Wazekwa, président Wazekwa, mpo bapousse ye, tia kaka mopanzi wana. Eza masolo oyo kaka dans la rue au fait, omoni ya masolo ya balabala. Eza komona biso toza na producteur na biso ya monene, donc maison production na biso komona yango Double S Prod. Producteur na biso komona ye Serge Simba que je salue, Double S Prod. Serge Simba, nous te saluons. Aza mwana Lyon. Donc c'est un jeune entrepreneur, aza motu moko aza na baidée, baidée oyo Nzambe asalika mikolo. So otali concert tokataki wana oyo fati obeta na Lyon, oyo tokataka wana mpona vaccin sera Covid, ezali mpe kaka ye. Tant tokenda obeta na Olympia de Paris, après Olympia, concert tobeta na Lyon, ezali kaka ye. Omona, c'est notre producteur, totravaille na Serge Simba, mon pote. Kami te tokutana no ezoyinda. Mais stade de Martyr mpe, stade de Martyr mpe. Donc monsieur Simba le producteur, soki tour oyo Adidas Arena asali vraiment promotion makasi parce que yo te wana diable omoni oka tuna bato, tuna bato bayebi Serge Simba, Double S Prod, ayebisa soki aza nani na pub biso. Bon, peut-être parce que c'est déjà concert sur la Lyon oyo tokataki elekaki déjà. Au moins sikoyo oyo oyo nde ezala ye nde eza na ntina mabulu ya bamétro. Omoni soki na poto te, bato baa na poto bayebi, otemi na arrêt ya bus boye, nde ezala otemi na arrêt ya bus, babiloko eleka, défilé ya bapublicité boye, ya tiaka ti wana na kati ya libulu ya métro na banini, donc partout. Donc ozala no tranquille publicitaire. Christelle Mbi. Wana aza diable, wana aza diable. Double S Prod dev wana kota bola kopongi. Et puis nanga na forme so bato babilletterie na biso se efungwami. Soki na site ya Adidas Arena bomona babillet, bosomba deya babillet na bino parce que Et ça plaisir soki tomoni mpe salle out. Tosala na biso yango. Avant, mais bazwi salle mobimba to bakati parti? Tokata neti ndeni yango ekomi gâteau toni salle ezaka nde ezalaka bo. Omoni tosala visite ya salle hier hier, donc 8500 places. Eza 9000. Non, le producteur, bon, balobi le DG ya salle alobi 8500 places. Non, mais ezala 9000 places. Nzambe apambola badécouverte mingi ezosalema na kati ya Congo démocratique. Nzambe apesi minganga mpe bachercheur mingi mayele mpo ete baluka kobikisa biso. Namonaka nyoka na zamba, soki babundi mibale, apesi mosusu venin oyo ya empoisonnement, akopota mbangu, akolia matiti mpe akoya akobika. Mais tovandi awa, tozali tomoni ete bato mingi bakufi na poison. Mais bana mboka, na lisungi ya Nzambe, botala produit oyo, eza produit moko spécial. C'est-à-dire quoi? Soki omeli kaka cuillère moko na yango, ata ole poison na nzoto, poison ekofreiner poison. Ntango omela deuxième, ebali koévacuer yango nyonso, esili. C'est-à-dire quoi? Leo na Congo, moto akokufa lisusu na poison aza te. Alors soki outiliser produit oyo na nzoto na yo, anti poison, ata ozwi makala oyo mpenza ya pile olei, ata bapoison oyo ndenge nyonso, ekosimba lisusu te, ekobima na mitoki mpe ekobima na bavoi mosusu bozala na yango. Poison mosusu ezali biloko tozolia yango, mpe soki ozomela yango, ekolongola bino nyonso, bokozonga na bopikiliki. Eza na prix moko abordable. Soki omoni nandimi eloko oyo mpo ngai moko namekaki yango, naza na basouffle moko bakangaki ngai mpe na banti poison, bapoisonaki ngai, mais nayauti komela yango, nzoto ezali bopikiliki bopikiliki bopikiliki. Nzambe na ngai apambola bino. Liwa na Kongo na poison bubulins. Bakati na nsima normalement ezala 9000 place, donc nde eza bozala na 9000 place ndenge arena wana ezali. Donc biso tozwi yango ndenge ezalaka po tobeta concert kuna. Donc bomonaka ndenge eleka. Yango napesa message mpo bacultive, bacultive boza partout dans le monde, boyebi billetterie yango se efungwami, bosomba babillet, boya tosala la fête ensemble. Donc makambo tosala wana, donc eza 15 fois makambo tosali na Stade de Martyr, 26 fois makambo tosali na Olympia de Paris. Donc po biso toza bato moko toza inspiré, Nzambe atina bilo chaque jour. Donc Nzambe atotina baplan mo mikolo kaka na WhatsApp, totélécharge ngo so deux fois te. Donc bomona entrée ya monstre ndenge ezalela. Oyoka makambo tolobaki na Stade de Martyr, bomonaki yango ti spectacle ndenge alataki makambo tu. Biso so tolobi likambo, tosalela yango. Bande engombi. Nazoyebisa yo, nazoyebisa yo, wana eza poto. Omoni mpona koya koloba makambo ebele ebele te mpona mboka na biso oyo eza Kongo, mboka so tolingaka yango. Mais soki wana eza poto, omona force ya culture mpe evi na Europe. Ya biso oyo totontiaka Olympia de Paris, biso te kaka biso, biso tobeta sold out na Olympia de Paris. Sikoyo boza bomona mpe susu ya Adidas Arena. Nazoyi so wana eza poto, tona biki wana eza poto, parce que moni kuna toza na bayu Kabuki Mangrama bazali, ba Armel Kui bazali, ba Blanchard Vita Vitom bazali, omona. Bandeko no mpe ya section musique, batrésor Bakala. Bango tu, batrésor Bakala, baningi sheta kutaka na nde aya na Europe pamba, bazala bango tu na so bona erotonda. Bozala satisfait parce que wana eza poto, wana eza na mboka na biso. Tolobaka ya Cultura Pays Vie na Kin, promotion mpena bolandela yango trop te, mais na poto promotion yaka ndenge mosusu. Te, na poto ya makambo mosusu. Na poto oza na temps te ya koconvaincre motu moko te ke oya concert wana te. Naomona na sens wana ata wana bato na biso ebele enti mpe obeta makambo oleka biso na bastade de Martyr, parce que tozali mpe boycotte. Omona so na beto lisomo eleka na Stade de Martyr, ngai mpe bato babenganga mpe bona pe video na boye artiste, bafan mpe nabengo asata toza liboso na babillet yango, bato ebele ata ba 300, ba 400, mais ota bapolisier babokotisa biso. Mais mamu tomona soki obeta yango, bato bazali na kati, oza Nzambe moto atindeli ya biso. Nzokota Nzambe abayiki tobetela bato oyo wana, c'est bon, tobete concert na biso, licencié, toréussir spectacle na biso. Bato batango lelo si YouTube omaki, ah, bato oyo batravaille kitoko. Yango nazo bapapa wana eza poto, mboka ya moto, moto aza responsable ya makambo na ye. Akenda ntango aluka, akenda asala kayu na ye moko, mbongo na ye, compte na banque ya ye, makambo tu ya ye. Omona, donc oza na ntango obligé te. Mais papa biso na makongo ekomaki non, mosusu danso akosomba mpe mosusu 400 billets, abengi banoko moko. Tala biso na Kongo, bato ebele baza na misala te. En fait babiso bango agene bakaboli bango mpe babillet, bokendule. Tanga na Kongo tovota mpona bapolo, mais so mona mondele aki vote mpona polo, jamais ezala. Terrain wana okotela terrain moko glissant. Te, tosola bavérité ya mokili, terrain glissant nde tosola nabi ebo nde toza mokili boye. C'est-à-dire bato batondisa stade eza bato ya bagene. Te, napesi exemple nabi au moins na Congo na ekoma okozwa mpe tanso osomi 400 billet no moko boye, okopesi mpe baya mo peli mo tanso bagene bao baye na bango, bao baya mpe arela, bao baya mpe arela, opesi bango mpe ya mwa ya mwa boye, boke totya masa so ndule bakosala yango. Mais na poto makambo mabongo ezalaka te. Na poto moto moto aza conscient na makambo nde akosala. Ya napesi exemple, est ce omona na poto bavote moto mpona polo? Mais a esalama, napesi wana nde badifférence ya biso na Congo, ya Afrique na Europe. Mentalité. Voilà, omona ke moto mosusu bakosomba mpe babillet ebele mpe moko akangi na palin ou bien apesi mot d'ordre mo boye, bosala désordre, bosala de façon ke bosala de façon ke conseil wana bato bakota te. Omona, mais ntango mosusu na poto ya bongo te. Na poto ya mboka ya loi mbila. Corruption eza te na poto. Adidas Arena le 1er juin. Zala no calme nde toba na verbe, bozala pressé te, mais bozala prêt. Le code mondial Willy Moucheni. Adidas Arena le 1er juin. Déjà, Willy Moucheni, code mondial, mon vieux que je salue, je te salue, je vous salue plutôt là où vous êtes. Concert yango wana nayebi ke bokoya bino to baleandrine Lusamba, Zlatan déjà basomba deya babillet. Ngambo deya famille na eza na Europe, baza ebele, basomba deya babillet aire oyo, baElisabeth Epape, mama mama na Miche, bamimi ya Laji. Baza wana. Voilà. Na ba Julian bakoya wana. Mimela Chibamba na Amalia baza wana. Basomba ba billet bakoya bandule. Voilà. Ba petite sœur na mosusu baza na ba Lauriane. Très bien. Baza bakoya ba baya basomba basomba bandule okomona yo moko force ya cultura pays vie na Paris na, na, na poto donc boza genre osepela. Bref, message ezali bwana ozaka badetete okota, mais message le plus important ezali cultura pays vie. Sérieusement, toza vraiment le 1er juin na Adidas Arena, billetterie de efungwami. Lobi tozalaki na visite na salle, eza déjà sur YouTube. Combien de visa déjà quoi? Te, non, non, bato affiché soko à peine awa, y a pas même 5 jours bato affiché soko. Toki étape par étape, non? Puis biso oza te, biso kozela biso te na makambo ke ya kosala so bamakele emobo te. Biso tolobaka, biso olobaka mama musique. Biso ozali Madagascar, omoni, toza na Afrique, mais toamba mopanzi. Donc eza te makambo eleka na kati ya Afrique wana nyonso biso fo eza pe kaka bo te. Biso fo kati na mwa mai. Donc toza na Afrique, toza na Afrique, mais toza mopanzi Madagascar. Musique moko na Congo otengama. Biso toza Madagascar, la culture africaine dans un pays qui vit, cultura pays vie vraiment. Donc biso toza la culture africaine dans un pays qui vit, toza Madagascar. Motela biso okenda, toza na Afrique biso nyonso, mais elobi te makambo eleka na kati ya Afrique yango mpe biso fo tosala, mpo biso fo kati na mwa mai. On comprend? Donc Afrique eyaka ti yango musique tobeta biso musique moko kaka ti, mais sauf que biso il faut kati ya mwa mai. Donc c'est yango bocréa bastyle na bino, différence ezali. Voilà, donc toza différent, musique sans bêtise, sans honte. Basi balataka à moitié nu te, baanimation avec conseil, bachorégraphie oyo Nzambe asalaka mikolo oyo du jamais vu. Au moins so tali okima wana cultura pays vie. Donc voilà. Depuis le Royas, Cassius Clay, Mohamed Ali, place ozali, mbote napesi yo. Bon, équipe mosusu, tokokoma déjà na suka. Étant animateur phare nde oyo biso oyo babe baclasse sikoyo, tozwi yo, topesi yo carnet. Na carnet topesi yo, tobi Eclipse oza coach ya Léopard, ya baanimateur ya Léopard, ya baanimateur. Donc so osa équipe nationale, yo Sébastien de Sabre na poto okotya na Na ndeni? C'est-à-dire osa classement, tobandi vraiment goalkeeper. Classement, on peut ça neti non. C'est 11 joueurs nde babeta na yo na boko oyebi so 5 o 2 animateurs o tout ça na mikelo 11. Baanimateur baza ebele tellement trop na Congo. Omona lelo, so lelo boclasse baanimateur, opesa bakombo o mutu boye, o mutu boye, o mutu boye, o mutu boye. Nayebi soki eloo moko, est ce que bato basalaki mpo biso lelo tobanda lelo mpo obwanga lelo mpe na bwanga soki osakani fimbu fimbu chicote, est ce que bato wana baza na bakufa te? Oui. Moko kaka nde moto atokufa mpe na biso nono Munzuluku atalaku, nono atalaku akufi na poto, animateur azaiko. Mais totikali na vie bébé atalaku na vie ditutala na bavie ju na bana ya poto. Mais baza lisusu vraiment, même na bale mpe yaka bongo te, joueur mpe carrière. Nazo explique yo. Même le lion vieillisse. Nazoyebisa so ngosala classement éternel ya football, so ozangisi pour appeler seke mutunu esala te. Vraiment ba tous les meilleurs babeta lelo oyo nanga tya banombre bi koleka emayeki ye soko masa kufa ko déjà nanga ngosa tya banombre bi koleka. Pele yo, yo classement ozosala ya bato nyonso, donc tie ngo apele, me nga na otya bayebi so bato baza déjà Nazoyebisa yo, actuel en fait. Okosala 11 national ya musique te ke sans que otya bato carrière na bango eza nano bakati te. Nga nazoyebisa yo, nga mpo na ngai bango nyonso babwakaka bien, mais soki nasala classement na otya na bien moto asalela cop, moto acréé ke ilo bona osimba micro bana mbwaka mabwe ye tuwili mambwe eloko peme euti mete yo yo ngo ignore so ete malade. Comment yo yo osalela oto oyo noka kokopie mayeki fo no danger ki succès no, mais moto asalela yango bango nde siko bato fo otya bango na ntango bavie nono atalaku keba ko basasu kokeba mpe asonama totika biso. Tosali groupe moko ya sika, eza coordonné par vie Juno Mbafu na bajpn na bavie mosusu bana na poto, baanimateur kwa groupe eza Solidarité ya Talaku. Baanimateur to bana na kati kuna, tosalaki, torendaki hommage na vie na biso nono atalaku. Baanimateur ya poto deso babwakaki biso mpe oyo akili matindeli biso mpe tobwaka ye déjà. Sikoyo na miti ezongi sikoyo poto lisusu mpona baoyo nda mosusu batikali na bapoto basilisa na mosusu bana bacanada batya bavoix. Donc bientôt bomona so wana ezobima oyo torendre nono atalaku vie na biso icône hommage, eza déjà disponible. Donc bientôt ça sera disponible. Classement olingi no osala te? Mpona classement mpona bato baza nanu. Moi, sur en, le terrain en, en tant qu'un vrai animateur, parce que mm. un grand animateur a danger des fois. Nga na somo na diable. Mais kofanda dans une émission, et tu vois, oh te boye mutu, oh mutu boye. Je peux faire ça vite fait, non? Il y a des billes, il y a des cellules, il y a tout il y a des brigades et tout. Mais na ndenge tokóma na monde ya solidarité ya talaku bamasa tout oyo déjà toyoka wana babafle na babar seke basala deya mosala bien omoni mais jour boye nga nasala classement nayebaki na banano na bavieux omoni bavieux na banati ba ebemba nyoka baza neti bamarque moko boye ata aza na vibration neti neti bavieux bébé bon neti vie vie nono ata ti lelo ti akufa azobetaka baconcert na poto yo ozotala yango te azosaka animation azobinisa kaka baa bato mosusu abimi abeti bord omona ata mosusu génération moko boye ebele bareconnaître yango esala bango bien yango kofanda kosala yango il faut réfléchir parce que yo par exemple napesi oyo exemple obinga sabalo natie natie shomi natie sabalo natie nani natie 3 jours natie anti rebelle natie cascadeur otinoka baanimateur kasi baa baanimateur basala mpe mosala bien oma otie sikoyo bango bango nyonso sikoyo tutuka cuwata mais omoni yango eclipse asala oma ça n'a pas de sens eza babiloko moko omoni eso bandi otya bango bongo eza babiloko moko boye fo kokebaka nango parce balion bazali batutuka basala bavie yo osala classement mais faut réfléchir. Donc c'est pas facile. Il y a pas moi ça on pour donner une émission dans sentiment. Plus de 20 ans de carrière pour ça vous appelez n'importe qui. Je sais mais c'est pas facile. Faut se sous-estimer. Je suis un grand animateur, je bien mais c'est pas facile. Est-ce que que animateur CNN existe ça? Ouais, CNN. Ça va prouver missing. Ah, on beta pe concert moko comment type. Est-ce que animateur net somo non existe? Animateur Mboche existe. Il y a un blague day. Est-ce que animateur net Al Pacino existe, est-ce que bien mais il a kufa personne. Au moins. Il so ba ko ça jeté. Au mais c'est bilolo bi mais mais maman ngai na ngai numéro 1 ngai ngai na yo ça ngai na numéro 1. Eclipse Mososo. Mais biso maman ko na ngo lezo lezo. Faut beaucoup réfléchir. Et là tu viens so mais tu as kufa. Lelo ba afrobeat ça ba succès ba couper décaler. Donc moi ma mieux c'est bête ba sebel ma générique yem ta créé yango. Donc siko lobaka bon na mito tout le monde tempo ya sebel wana. Ba bo créer siko oya bino. Mutu a créé yango depuis yem ta créé ta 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 ra depuis ka yango tika donc ti mukili ekufa obana beta ka yango. A créé yango siko na créé yango na maquiller la train ma voyager na Zaïko. Moi donc bon ça ba créer ma ba géniteur. OK, OK maquiller la train. Est-ce que Eclipse Mososo lelo lobby après à venir au futur Eclipse Mososo Rose il appelle Eclipse Mososo leader à Salipe Maramulura ba DJ Arafat basala César ba chanter atene mutu ba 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 perfectionnant zo te mieux ça na ça na ba mutu nyonso aza na ba ambition na ye et tout mais moi pour le moment nous sommes artistes au sein du groupe Cultura PV. OK. L'avenir appartient à Dieu. Si étant mec un jour dans ça chemin dans ça ça bleu on ça non ça non parce que vie dans sa musique. Donc mais pour le moment on a sinon bah bah il était dans ça mouvement dans ça la bonne ça parce que ça on va ça faut réfléchir puis ça ba moyen. Bah ça l'orchestre pour ça pour ça ça vie à bana en charge. Mais il faut qu'il puisse bien. Ça ba danser ça bat. Ba danseur à battre, ba chanteur à battre, ba instrumentiste à battre. C'est pas facile. Au moins, on a en charge. Donc, il faut que tout le monde soit responsable, se préparer bien. Donc, après ça, non. Sur un jour, ici, maintenant, ça, en haut, je suis ensemble, mais pour le moment, je suis encore en Cultura PV. Projet, on est allés à Adidas Arena. Et puis, on a un pingé et le mot, tout ça, tout ça, chanson, Stop Genocide in Congo. Okay. Stop Genocide in Congo. Déjà, Stop Génocide au Congo. Voilà, c'est en anglais. Stop Genocide in Congo. C'est disponible sur Félix Wazekwa officiel. C'est beaucoup de gens qui ont la chanson, tu penses à la négociation Est. Tout le monde qui ils sont des Congolais comme nous. Ce sont des Congolais comme nous. Au moins, tant qu'on souffrir, biso artistes musiciens, il y a Cultura PV. Tout le monde ni tout ça pour la bon bon. Donc ça m'appelle ça il y a musique. Tu aimes bon quand même. Et puis tu partager message et partout dans le monde. Mpo baétranger mindele, bato ebele mpe bayoka, batya mpe batya motele. Donc na miti oyo makambo ya Kongo bakomotala yango mpe. Donc bafan, bokota, bopartage yango parce que tokomisa message un peu plus loin, bayoka. Bakongolais nyonso, bakongolais nyonso toza na Est, bino tout, toza derrière vous. La chanson eza wana, Stop Genocide in Congo. Toyebi na swahili, toyebi na français, na anglais. Mais oui, banzembo ebele ya Cultura Pays ebimaka na nini, ebima banzembo ebima, barumba eza ya praise, ezala baya te. Nayemba nanga, nga asala animation, asala mpe chant, omona. Mpona Est, esala biso mwa voix. Est-ce que l'Est est, est-ce que l'Est est vraiment toujours à l'Est? Le Congo est-il encore sur la carte du monde? Pourquoi ne voit-on pas ce qui s'y passe? Eza baparole moko profond. So oyoki yango, ocomprendre que non. Donc domituna question: est ce que Est eza kaka toujours na Est? Est ce que Congo eza kaka toujours na carte ya monde? Mposo ezaka na kati ya monde, mais pourquoi boomona makambo ezoleka kuna te? Mais eza songa. Bato baovivre, il faut. Omona Congolais mosusu alamuki ma ntongo na palais na ye, alamuki ou bien avant lala, ou bien alamuki ntongo, asambeli, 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 asambeli makambo nyonso mpe Nzambe etalaka baguerre eza na mokili oyo. En tout cas, Nzambe, sala tout, guerre Ukraine esila, contre Russie esila, mpo tobanga esala guerre mondiale. Nga bandeko na bavandaka na France, so eyindi esala fo bobobobo. Amen. Nabosa osama ya ne Congo, mais ye moko Congolais abosa osama ya guerre oza na Est. Otuvana normal yango na Congo, bato bete tokoma kaka na discussion na fufu. Oso ozubi ya fufu komoluka na osona eloko nini yango. Nzala epousse bato baréfléchir. Nayebi si yo. Donc nzala ekomisi bato ndenge maboma. Bon, nayebi te, omama mutu arene pose angai ye oyo elisi fa koma kama biso arene ma pose billetterie efungwami ya Félix Wazekwa, le roi de la rumba. Bakongolais bakima na site ma arena, le roi de la rumba wapi? Eza ye te bona boye oyoki na te na bi ah ngai. DG Flash de okokomama, okokomama na page ya arena. Okitisaka ndeko no Congolais kaza ngwa te. Mpo mondele abengi le roi de la rumba, esali neti nini yango? Kasi bozwa mboka, bozwa bakiroi nyonso, bozwa boli yango na fufu. Ocomprendre? Oh, o mboka ndenge na ona comprendre te. Taka ekolo moma tokóma kaka sérieux. So olingo okatisa kaka prince wango ekonga komema sérieux, e bokotuta ngai. C'est trop fort. Ezoma masolo soki alingi okatisa kaka boulevard wa akomi siko sérieux, apana nyonso na moins sérieux na ezomaka trop. Oh, o mboka ndenge na donc nga nayebi te. Jedolo wawe eloko donc komaka sérieux so alinga. Soki okatisa kaka boulevard ke non, aza moto akomi ma sérieux, atala. Et puis bakanga misiko liboke, et puis bakoma banso liboke, bakanga liboke ya tokei pwa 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 pwa, banga bakati omwa naso mato okomaka na ngambo bango bakaboli bango, bango nango finga moto akomi na ndenge na ye omwa. Donc ya biloko eza mpasi. Faut Congo, faut toluka tosentraider au fait, tolingana mpo tokende liboso. Musique na soki rumba, soki otali na patrimoine immatériel de l'UNESCO, ya ma faut toprofite nango, faut toprofite nango, tolakisa batalent bani bani bakomi moninga kaka le roi de rumba. Yoko moboya soki olingi babenga nango le roi de rumba, ya toyi bozala bino yango boli wana fufu, parce que biso na Kongo tokoma mpe badiscussion na fufu. Oma so moto asili ya fufu akomi eloni ya swanela wasoki abeta na arena ya bani kaka oboya ololuka ta eloko moko boye encourage ta moninga. Bon, c'est triste. Biso toyebi ke bacultive na biso bazali bomona biso le 1er juin. Eza mythe te, eza réalité. Toza na Adidas Arena et puis baartiste tout ya Congo oyo baza kose produire libanda na basale na bapays étranger, na basala minene. Fabregas, Casino. Tosouhaite bango tout ba bonne chance. Ferre Gola, Adidas Arena, Fally Ipupa na Genève, je pense, hein. Tosouhaite baartiste tout ba bonne chance. Biso toconsidère bango lokola léopard ya musique ya Congo. Et puis napesa susu bafélicitation mpe Héritier Watanabe mpona Très bien. Mpona album Chemin de la gloire. Wata, en tout cas, aza parmi bameilleur chanteur oyo ngai préféra. Donc et puis c'est un pote, aza moto tosoka na ye bien, mayeki leader na ye. Héritier Watanabe, bon vent na Chemin de la gloire. Mayeki leader na ye, mais so amoni nga bina mososo ndeni ya kotika na kaka nakota na kaka tokende na tokotaka tosola mpe donc. Nga na osepela na 2 L po abwaki Yves Bakumei na State, mon beau frère Yves, osepela na 2 L mpo na yango. Ah, Yves Bakumei, bon, j'espère kotinda so mpe bato mpona nini. Mpona ye aza na États-Unis, bon, oya na bafrance na bajanville Mukeba. Ya nede après toya na ye et puis nayebi ke donc so tomonani esala biso bien. Mais na Chemin de la gloire osepeli te na bagénérique? Nasepeli na générique. Eza na deux génériques, deux génériques. Nga sepeli na oyo ya liboso. kosila kosila bon wana deux fois te. Très bien. Donc esali nga plaisir bien. Donc en tout cas, Wata, ba big up eutima na motema na ngai. Éclipse Solaire Mososo, yo yebi, wumela, va de l'avant. Moi mpe Monstre d'Amour, patron na biso, apostaki yango mpe surtout mpe na page na mpo omona. Ah, nous avons vu. Vraiment, c'est le Congo qui gagne. Voilà. Donc bafani, c'est comme ça, faut ezalaka l'équipe sabimisi, motu moko aye apousse nde olobi kaka soki baokatisa prince, soki tozokatisa prince, mpo biso tu tokatisaka mpe okotika voiture awa, okatisi, tosanganaka, surtout soki eza na baboulevard. Ndeti okatisa prince. Toye mpena boye, tokei go, tosalaka yango ndeti bana Israël bakatisaka. Voilà, c'était là Eclipse Mososo, Yesu ya baanimateur. Une très belle émission, je pense que ça fait plaisir à JR Ilunga, l'hémorragie monétaire, monsieur Mwamba. Nous saluons aussi le docteur Patrick Andu Ferouzi, Henri Moussonga HTM, Alain Ndele honorable, Maman Sandra Karibou, Joyce Ngandu, bambote ebele place bozali. Quelques dédicaces, puis tout ça. Na moi mpo obwaki Alain Ndele wamba, bato ebena maokala na monde ya média wana, ma musique, napesi ye mbote. Joyce Ngandu. Joyce mpe, puis petit na, napesi ye mbote asa azali. Namoni bongo ba Hervé Luzolo baza wana deux fois te. Donc napesi ba mbote ya trop, ba Ariana Tsimba, la fille qui dérange, basalama trop. Tomoni bongo ba Hugo Bongo, Mabele Mokonzi, Hugo Bos, bango to bazali. Ah, toza, tomoni mpasi tosala émission. Babenga yango parc. Ah, toza na parc, mais asoza nganda yala epa Suzi, me azo Suzi aza wana, Suzi, Suzi Ngoma aza wana, ye motu so oye. Topesi me Suzi bambote ebele. Olia biloko tu eza wana, bapoulet mayo, banini, bathomson na gaya, donc bangulu. Batauti poto. Aza na Limete, akobeta neto. Boyema na Limete, na deuxième rue industrielle. So bokoti mwaka parc mo eza na otuki na yoka na panneau ya Frisel. Soki oyo nayoka Igo Bongo mpe Igo Bos mpe Suzi, okutama moko safe eza na ekuba. Donc bafiso bongo bazali. Après na bisusu, Louison Vangu le conseiller, bavi nanga batikanga te. Louison Vangu le conseiller, merci beaucoup. Donc ah ah, oyeke so nabwaki motu moko te. Le temps oluka nga mpe na. Mayima mona facile à garer, yo loba na Donc, ça, yo loba na, yo loba na. Voilà, comme je disais, nous saluons le président Babi à madame Christelle, monsieur Jean-Luc Place Ozali, bambote ebele. Nous terminons donc, cette émission. Maï Maïmo facile à garer na Bondi Nord. Bana Bondi Nord, tokende wana chez Maï Maïmo na facile à garer, tolia bantaba kana ezalaka. Et puis biso moto toya su wana na Paris oyinda. Namoni bongo lisusu. Maï Maïmo na facile à garer ya ba Britannie Ozia. Mama na Britannie Ozia bilele. Mama abota Britannie Ozia bilele. Donc deux fois te. Napesi mbote, napesi yo mbote. Napesi mbote epai ya Patrick Yamayama, bambota trop. Donc namoni mo Enik Josué Kakuchi, le grand Katange na Québec, yo yebi. Na Angola mpe balingaka yo mingi, bapatuki yama. Et voilà, tokosukisa na film. Wa bato osusa, apesi bongo honorable Chiko Libanda na mbota trop. Et puis napesi so mbote epai ya Smart Osenga, chef du cartel, et puis Ah, Smart Osenga. Et puis nani, Shadrack Yuma, roi Makoko. Bango bapesa bacontacte ngai, bokozwanga mpe na plus 243 81 91 89 741. Encore. Donc Ferdinand Moussatoula, yebi mon vieux Ferdinand Moussatoula, Kevin Star calibre 12, Kevin Star, maman italienne, plus 243 81 91 89 741. Plus JR 240. Ilunga, Eclipse Mososo, ye oyo akokende kobeta le 1er juin na Adidas Adidas Arena. Arena. Bafle wana eyokana. Mon vieux Djongo na Imene. Hémorragie monétaire. Djongo na Imene, apesi bambota trop, bayuka biku mangama bino to bambota trop. Donc on est ensemble, badadi Yakuza, Dadi Yakuza na Paris, tozoya, ezoyinda. Donc on est Na ensemble. minute nde toaboye. Comme Komboro, apesi bambota to comme Komboro na Paris. Émission esili nango, mais bato baozelaka koyemba film, cinq continent baozela oyemba film. Christelle Mbiya aozela oyemba film. Christelle Mbiya beti bango fimbu fimbu chicote. JR Ilunga, pati beti. Pati fimbu fimbu, hey! JR Ilunga chicote lokola batosi kaka te pia. Rendez-vous kaka moko le Très bien. 1er juin. Bye bye bye. Adidas Bye bye. Arena. Bye. On est ensemble. Big up. Bonjour, chers frères et sœurs en Christ. C'est votre humble serviteur, le pasteur Bayekele Guibobala. C'est à partir euh, de la chaîne euh, euh, Nouvelle Tendance TV. Je vous salue dans le nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Alors, frères et sœurs, aujourd'hui, je suis pour vous demander, bien-aimés, à pouvoir vous abonner sur cette chaîne parce que à partir de Londres, où j'œuvre dans l'église Porte Étroite London, et par-ci par-là en Europe aussi pour ceux qui me connaissent. Alors, je, quand je vis M. Alain Délé avec euh, des jeunes enfants chez Gay, j'avais dit voilà, une très bonne terre est facile, bien aimé, à convertir dans le christianisme. C'était ces jeunes-là délinquants qui manquent même quoi manger, qui manquent un abri pendant que toi tu en attends. Et voilà, c'est pourquoi j'étais venu ici à Kinshasa pour euh, joindre mon bien-aimé et travailler ensemble avec lui. Alors, bien-aimé, contribuez vraiment pour l'œuvre du Seigneur que mon bien-aimé Alain, avec euh, toute son équipe, sont en train de faire. Donc, euh, il cherche à plus se faire de disciples pour Jésus-Christ. Voilà, je vous salue et je vous reviens très bientôt sur cette même chaîne. Mais abonnez-vous et nous aurons à vivre des merveilles de l'Éternel dans nos vies parce que l'ouvrier méritait son salaire. Soyez bénis, peuple de Dieu. Soyez bénis. Notre Dieu est tellement bon. Soyez bénis. On se reverra très bientôt. Bye bye.